Mbote lisusu bandeko balandi ya tokomi wapi ndenge tomesana kokuta na biso na bino contrat to signa ya kotalisaka bino makambo koleka na mboka Congo. Émission na salaki mokolo mwalobi na moni bandeko babengi bakomi expérience bato bazana expérience basala nini te bo comprenaki ngai te tango supe ozoki chance ya kolanda émission na bandelité na lobaki boye bandeko na ngai na bandeko oyo ngai bolanda na bokebi libulu oyo mboka eza nango tozwi kaka banda 1992 totika 1960 awa kaka 1992 jusqu'à nos jours 2021 il fallait tous ba ministre moko bazana souci ya mboka na moi expérience politique ndambu ya mboka Congo tokoki kozwa kaka ba amateur te tozwa bato basala te mutu agérer ata boutique oyo te tango tozwa kozwa ye assurance ya mboka Congo oyo eza nini tozina besoin mboka oyo kende liboso te tosunga mati tokosunga mana banani nani oyo akobongisa mboka na biso Congo ezalaka bandeko bazoya na ba poste politique pour la union sacrée to sangana po tozwa mwa makoki muke to sungana ba famille na biso to bato bazoya na souci ya mboka Congo yango wana nde importance oyo na meke ko beta lisolo par rapport ya expérience na mboka oyo tozo ba ministre mususu baboya ke biso zwa books ya mboka Congo oyo betie ba bande kozwa mutu asalaka tozwa yango te est-ce que ça na bana na mboka waza na bana te mutu abebisa masola books de tidi ya betidia ya mboka au Congo na tuni boya za na bana atika bana boni matiki combien de immeubles bongisa balandela ngo pe ndenge nini yango ne totaka bato to ko pesa ba responsabilité ya mboka Congo to ko pesa ka pas n'importe qui yango moni mboka biso kina kokufa to linga mboka Congo to sala na mboka Congo lelo na ko beta masolo ya ba intimidation ya bandeko na bana baya to sala masolo na ya commune ya Nsele na Bongumese ya commune ya Nsele na makambo ke la commune wana na ebite gouverneur ya ville de Kinshasa soki olandaka makambo tolobaka il faut olandaka bozina ba chargé de communication boyo kaka makambo biso to koloba biso apandisango biso ba misusu oyo tozwa chance ya kolandaka bino basima na ba cabinet na bino pour ba un petit $10 te ba 50 $, pesa ba te to koloba masolo ya Congo tozla contrat oyo to signé na peuple congolais ne to koloba masolo koleka makambo koleka mboka na biso Congo makambo oyo beaucoup mais sa commune à Nsele côté ka ba balabala ba quartier ezala quartier mo benga au quartier Mobase na commune à Nsele soko commune à port Kikole wana outi aéroport ozokende vers cimetière na port wana na se wana okomona ndenge bazo timo la makadam bazo komisa ko mapango érosion ekosalama mutu ke uta likole ko eli bandako abatu lobi yo gouverneur yo mto ko beta kara okokebima okokele ko ba gouverneur kunde bembe kuna okende kolela or gouverneur c'est prévoir yango tokoloba toko sosola bino toko bengisa bino na émission na bino par SMS boko etela makambo ko la commune à Nsele toko beta kuna ezela makambo ezoko poser conseiller ya ministre actuel ya finance ya mboka Congo monsieur Frank Tamaza Bolenge na papa moko a plus de 60 ans azwaki comme locataire le balukelier akomi ko kangisa ye ba menace de mort locataire a balukelier na la biboya papa moko asopa le pango na azwi locataire bako yokana te papa le bikomi to ko yokana te garantie na yo yango yo libérer le pango na ngai locataire akomi koyo le pango ezali nani ezali bongo ndeko Frank Tamaza Bolenge yenda ko torturer papa oyo boko mona na ba image ezali ngai te tango to ko beta masolo ba conflit parcellaire makambo ko lekala mboka na biso Congo bolanda bongo descente na biso na commune ya Nsele botandenge papa ko lela locataire à côté de prison locataire à la kelaya ka kokufa ngai na ta victime ya bato wana oyo bazo combattre état de droit ngai na ta victime ezalaki mokolo ya misato c'était le 14 mars ya 2021 wa nafandaki na ndako na ngai donc nalalaki okomi na 6 heures nayoki bana bayeko na musa ngai o papa nazoluka yo na libanda na bato nalingi basolola na yo
ngai mpe nabimi azalaki na kupe nabimi libanda nayambi bango bapesi bango bakiti bafandi kobima nazomema na porte mpo nayoka bango oyo bayeli ngai mbala moko aleki atelemi na porte ngai nakomi libanda nabimisi mandat d'amener toye kokanga yo na 6 heures du matin ngai na kiloto nazolamuka na pongi ngai naza na problème moko na moto te moye kokanga ngai nasali nini tokende kaka okende koyeba motima bakangeli yo kuna tokende yo kotuna ngai mituna biso mituna te kola ezalaki 6 heures ngai namoni lokola bato mongo bazalaki en civil nayi koenleve ngai bana moko natindi mwana kende lala polisi kende ozwa bapolisier mwana kendi akei azwi bapolisier baye na bango bapolisier batali mandat d'amener bato wana bazalaki na bango balobi o papa oye biso tointervenir eza te ndenge baye na mandat d'amener boye ivo kaka okende na bango wana binakende na bango wapi makambo nini ngai nasali otokende na bango na parquet général na 4e rue tosengi bango bapesa biso mandat d'amener baboyi bazolakisaka na motinga moye ya kotanga ata manda yango ezalaki te nde bapolisier bazalaki wana bapekisi ke papa oyo aza papa mokolo azobela bote bakraka te puisque aza papa moko ayebani na quartier awa nasengi na bango ke bapermetre ta ngai nakota na ndako nalata pantalon tokende baboya lobi ndenge ozali wana ndenge totomema yo kaka ndenge ozali wana ezali mitindo biso tozwi ndenge wana nalobi nalamuki na pongi nazobela ifo namela kisi ava namela kisi fo nalia ata eloko moke namela kisi alobi jamais makambo ke ozonga okamata eloko ota na monoko na yo eza te tozokende na yo ti na parke nde nasengi bango bapermetre ngai namela ata kisi puiske naza moto ya maladi nazalaki gravement maladi lelo me ata sika wana ezala nazobela nde bapolisier wana mpe babondenda bato ya quartier babondelaki papa oyo abelaka awa mikolo nyonso ndenge azali awa nzobela okola asengi bino amela kisi mo perimetre ye nde baye kopermetre ngai nameli kisi sanke nalia eloko na monoko na ngai sanke na mono se bango balobi na bapolisier wana mbo toke totalisa fotokopi me papa akota deja na mutu natali mutuka oyo bazolinga bakotisa ngai mutuka ya mutu oyo lokatere na ngai azalaka na lopango na ngai wana aye kofutela aye kotia contener na ye na lopango mpo afutela place ya vide ezalaki wana wana lobi me oyo mutuka oyo eza mutuka ya franga nde molingi momema ngai boyi mpona kokota mutuka wana me bafonte ngai bakotisi ngai na mutuka wana na bakati mpona nazalaki kobela ndoto makasi te bato ebele civile wana bakotisi ngai na mutuka wana na bakati bakoti bapolisier ke tokende kosalisa fotokopi ndenge bapolisier bakei bango bakimi na ngai na mutuka molunge wana tokei sange basalisa fotokopi ya manda na bango na mbele wana te biso liboso
Frank locataire na ngai na nsima na mwasi na ye azolanda biso te toketi na 4 minute Frank aza nani? Frank azali locataire oyo ayaki afutela place ya vide po atia conteneur na ye. Asalaka wapi ye Frank? Frank asalaka na ministère, aza conseiller ya ministre ya finance, aza conseiller na ye chargé ya administration ya ministre ya finance. Aza moto apembele te, aza moto apembele te na ndenge nga nayebeli ye. Lelo tokomi na 4 minute na parke bala moko bapolisie nyonso ozalaki na garde kuna boye na ye moyimi wana ye papa papa mokolo boye siko papa mokolo boye siko ale bolongola ye sabato bala moko na kasho amemi ngai bala moko na kasho tanke basambisa ngai tanke nini bala moko batinga na kasho lelo nakoti na kasho wana na kasho ezalaka soki okomi batuni yo bakangi yo mpona nini nga nalobi nayebi te namoni kaka bato baye na ndako baye komema ngai bon me nayebi ke namoni parmi bato wana mwasi ya locataire na ngai na bana mpe bamonaki locataire na ngai ayaki kodepose conteneur na ye na lupango po afutela place ya vide oyo ezalaki na lupango na ngai alobi me engo ozala kaka locataire na yo wana nde aye kokangisa yo awa alo yo oza na problème na locataire te ngai lobi naza na ye problème te sino nayebi ke napesaki ye préavis akendeki na habitat izole préavis mpo mbima na lupango na ngai mais nayebi te mpona préavis nazoli wana akangisa ngai na ndimi te. Après vers 11h bayaki baye kobenga ngai nde bayebisaka lokola baye kobenga oyo boye c'est-à-dire magistrat wana aye po entendre yo apres na bimi wana nazalaki gravement malade puis ezalaki visible ata motu nyonso oki otali kaka ke papa oyo aza na liwa na ndenge batraumatisaki ngai alors nazalaki tellement affaibli nere tobimi tozokende pa magistrat motu moko amoni ngai na polisie na eta nazalaki makolo ngulu motu wana nayebi te soki aza magistrat soki azalaki emonaniki azalaki mokonzi wana alobi me papa oyo azomonana aza malade epuis na age na ye pourquoi bozomema ye makolo ngulu bozondambusa ye boye mo bapeti biso ordre il faut azala na eta oyo nde moto wana aye koordone na polisie wana kende noki ozula papa oyo papa omoni ndenge papa azomela epuis age na ye bozo maltraite boye nde polisie wana ke ozula ngai lipamba aye kobeta ngai nde napesi ngai lipamba nde toketi na biro ya magistrat wana akoti ngai magistrat afandisi ngai abandi koentendre ngai nayoki kaka atuni ngai oyebi Frank nayebi wi nayebi Frank aza nani nayebi Frank oyo ngai nayebi Frank Tomaza nde nayebi aza locataire na ngai mais à part Frank Tomaza naza na Frank mosusu nayebi te Frank Tomaza nde aye kofunda yo awa yo oza escroc escroke ye mbongo escroc na ndenge nini locataire na ngai aye kofutela epa na ngai na kosikoke mbongo ndenge nini
ne magistrat ningai yo yebita biso tikoyo ndenge nini akomi locataire para ye yokani ye moko frank akamati mukanda asali akor wana nanzwi mbongo na ye $650 bisa atengaki ngai olete 6 mois apesa ngai garantie ya 5 mois 5 mois lere tosali calcul 130 par 5 eyekobima $650 akama $650 na ye apesi ngai comme garantie nazwi totali na ye mikanda ye asinye ngai na sinye mpona place ya vide ya kotia contener tili ngai natikali ye akei kozwa contener na ye aye nango aye kodepose na lopango na ngai alakisi ye place wana ezalaki 8 mètres sur 3 mètres 30 nde nalakisi place yango wana ngotia contener ya 20 pieds ndenge tokomaki na mikanda aye ati wana namoni kaka mutu alobi papa nazoluka ndambo ya mwa brique po nankadre contener ngai mpe lokola azoluka ndambo ya brique nazalaki na mwa ndambo ya brique na lupango na ngai 300 brique nayebi te nazali awa na 300 brique alobi tout justement quantité nazoluka eza ya mingi te apepele ba 300 brique wana kaka mpona koencadre contener place na ngai okoti ngai mpe napesi lokola ye abanda kobanda wana te azotenda bato ya mitala nde babanda mosala wana nde ale bato ya mitala na bato wana me ndi tikama bino ekomi ndenge nini ngai nayokanaki na motu na bino mo aye kotonga ti asala babilo bazosala wana te ikomotombe misala wana na frene misala wana no emomenga yaya oyo biloko nini akomi kosala na lupango na ngai adepase na liboso kuna adepase bato ya bamaison baza kuna bakomi koseprendre na koseprendre alors motinga tongi ekomi ya boye namoni ekomi kwenda mabe ale mo frene misala bato ya misala bafrene misala babengi ye omongi wana azotikala ngai ata taya koexplike ye te apesi wale mondemane misala mondonga mbongo na ngai olie oyo kofenene misala nazomona eloko ezosala yo eza lokoto ya mbongo ni oza na yango yo oza na motema monene mpona mbongo alors olie ete $130 oyo nayebisaki yo nazobakisela yo $10 ekoma $140 anayebi te mama ata oye na milio na yo awa ngai na yo lelo etili nazoluka mbongo na yo nazongisela yo ngai na kokondole na yo te ndenge oridikize ngai na miso ya bato na miso ya balokatere na ngai na miso ya bato ya mosala na yo antuka ngai na yo etili alobi otutala na ngai ozoloba ngai na yo etili ozole mbongo na ngai okokota makala nazokangisa yo ozokota makala ngai mpe lero wana mwaye naloba na ye ezalaki lisusu te natoya azalaki yango azotomboka azopinga ngai ndenge naza moyibi ndenge naza esco mwaye koloba lisusu eza te kapa yo nayebisaki mapa ngai na yo etini nazoluka mbongo na yo nazongisela yo akomi azoloba biloko azoloba wana ngai i alungwe akei apesi oyo na bato na ye mosala atonga amimi bato na ye na motuka bakei banda bakenda 2 mois nazomona ye lisusu mbongo ya lopango ya place azofuta te
Eso tala mana no pango. Mutu ako ko yebita. Andate. Bengi na telefone. Nena bengi na telefone. Amoni numero na ngai. Apesi mwanzi na ye. Ali phone na ngai. Mwanzi ale phone na ngai. O ato ya ma telefone te. Dokter apeki tiye ko ya ma telefone. Mama makamo undana yangu. Halo mama. Makamo ndana ngwawa. Ndiye mwai koki. Mongo na ngai anda atofuta te. Ye mongo atomona te. Batolo na ya beti yao. Ezo tale rejola mpango. Ikawa ngai na kutana ndenge nini? Nazo tenga aya kukutana. Nadambe tena ye. Mazana maya ye date. Goma nukutinda technicien na bito aya wana. Mabili kamote malamu atamu tumongo na bino aya. Antela technicien azoyate. Mwachi azoyate. Ye franc azoyate. Tungina bengi na telefone. Izo toneti ata combien de fois magoya malunde. Kaka ndenge wana. Finalement emani ko ngende ngai. Mabani ko kam bana batu kweli tabangu ma zitanjo na donde na zomba zewana na maladi na dana ngo ne ba twalo mite lokola numero na yo telefone na ndo ya mate luka numero mzuzo ya yimite menga ye ngomona ngwa nyo ko ndo ba maladi wana zalu kuta alingi nego sandini yo lizunde mando kanela kiyenge udulu ga mongo omi mtaye yangu ndio ndomona andoni kwa ya malunda ngona yebo nena chanje ni mira telefone na bengi ya mara mungu ya mi nena yunga mungu na ngai mama na yunyo mabengi ngango ya telefone na bengi ngango ya telefone yo ndo menga ngai kanga ondolo ga nini ondolo ga prison amani ko tomo kawana kupinga yo ma bengi nyoku ya ma telefone na boite me yo wano ya mid ngi ma bengi yo mele o ya mangite na ma bengi yo ndokonda nge ma bengi yo ngi ma bengi yo ko ya ma telefone me meza mutoyo aya mela ga telefone ndo la naye ano bi ko menga ngaite menga ngai tu tena telefone dungo lingi ondana problème yango yebisa ngai mama na yebisa kioni otokanga lokolo tangani na moto ototo moto ototika sikawa ukende kukwela na mamalani na wana na prison ukomona wibi escrow abani kupinga biloko na wana ukona na yokende wana na kupinga wana mitike telefona ngai yokana de yuko kanga telefona wana kupinga le kangi telefona nela kangi telefona aye kutinda nga message dimoyo ukomona bakukanga yo ezala papier yango wana nakupeta bino moko tanga yango bino moko odivize kaka koloba oyo nakomelaki yeke papa yaka oritere mbongo na ya garanti donc menace ya kutangana te lere namoni menace wana ekomi menace ekomi ya bato ya kokanga ngai nakei na la polise ndo dabo nakei kozala na nsesi ya message wana na bimisi yango na telefone natii na papier nakamati yango nakei nango na la polise nakei koredatina bon batuni ngai adresse na ye esika vandaka nayebi te nakamati ka adresse ya mosala esika asalaka aza conseiller ya ministre ya finance komo na ye Frank Damaza nde nayebi na la polisi kuna bakomi alime na telefone mwaye tokontakte motu eza te mo nganga oluka adresse nde tokontakte ye nde nalongo wana nakei na habitat na explike na service habitat na biso na Kikole
na commune na Kigole. Na expliqué bango, na lakisi bango na message. Bango balobi il faut na futa mbongo na bango ya loyer ya mutu wana po batalela ye nani préavis aya kusigner. Na kamati ba droit ya l'État na futi. Bon, balobi mo nikawa adresse na lobi adresse ya invité. Na invité kanga quand des visites na ya pesa kanga mukolo yaki mbona mkonte. Place wana ya ville quand des visites na ya ngoyo. Mazali motokopi wana balobi bazotinda mutu akende tina ministère ya finance aluka ye ameza ye invitation aya batengi droit na bango na fundi balobi mutu akei kuna akuti ye te moyen tika convocation eza te nde babengi ye na telefone ndenge bango bayebisi ngai ngai nazalaki te babengi na telefone bayebisi ye oya na service ya habitat awa na Kigole nde namoni ndenge wana nde kokanga oyo ayi kufunda awa inata expo bayi kobanja bayi kutwa ngai bayi na ngai awa na parke. Merci na Manix Kembolo na ndeko na nga Trésor Zuluzulu bomoni réaction ya papa toza bona commune ya Seli boyoki ndenga lobi ezali ngai te boni papa kozwa locataire azu locataire mais locataire balukeli akolela akobela bakonzi ya mboka bozali wapi justice ya Congo ezali wapi justice tombolaka mboka yango nakoloba na mokonzi ya mboka bana mboka bayi mboka bakongomani awa na itaka 120 bureau ya bakongolais baya kotika badoléance na bango balobi boya ba assemblée provinciale nyonso ya mboka Congo moyen eza to suspendre yango oboma ata oboma yango comme ça to tika na ba ministre oyo ba ministre provincial etika na to ko musika comme ça to tala ba nani ba kozwa ka fonction wana ya kozala ka o nga député provincial o nga excellence gouverneur ya ville de Kinshasa eza soni pe mawa na mega ko sola muke makambo ya ba cour suprême ya ba cour constitutionnel ba dossier beleza na ba parquet o ya mikie soki bo sambi boyokani te na 4e miri na matete na njili dossier wana ekendaka ti na cour constitutionnelle mais to komona ke bango bazaka basé na makambo etele ba gouverneur na ba assemblée provinciale ya mboka Congo et makambo etele ba kongomani ba conflit le baki awa hôtel de la Funa conflit succession ezui 20 ans ba kolo conflit ba kufi ba ba kokufa mais solution soit maraté et kida kuna na cour constitutionnelle mais dossier etele ke ba gouverneur na ba province yo ne bozo katona lombango bozo katara bozo ke ba désordre na kati ba ville na biso Kinshasa mais toko sola bongo na invité na nga ya lelo bolanda na bokebi nyonso nini ozoleka kuna na Kikwiti nini komeli bandeko nini pe memba na plateau na biso awa na Kinshasa na tokomo api télévision mbote ndeko na nga mbote papa toko ba kombo na kombo na ngai tonton Ndela outi précisément na mboka nini na outi précisément na mboka Mupoi village Mupoi na secteur Mikui na province ya Bandundu. OK nini memio awa na capitale na ville Kinshasa eloko meminga na capitale awa eza conflit ya lupangu oyo batikela biso na niveau ya Kikwiti ya famille bana tangu noko akufi bakaboli biloko nyonso atikeli bana mapango na bango atiki pe lupango ya famille eza na niveau ya ville ya Kikwiti atikaki ba document nyonso epa na biso ya famille mais lelo bana bauti na bangola bauti bipai na bipai baye po baya koteka lupango wana yango wana tokendaki ti na niveau ya kofundana na lelo tozana kofundana pona makamba lupango wana solution ezozwama te yango wana ye awa. OK eza famille nini biso tozana famille Mbondo. Famille Mbondo nini oyo ekomeli bino est-ce que papa noko akufaki atikaki testament ki comme natiki mapango 4 to misatu ba nanga bazwa mibale bino famille bozwa moko to bozwa kaka na makambo ba 30% na ba 50% te batikaki conseil de famille batikaki conseil de famille bakabolaki biloko bana bazwaki biloko na bango na mituka pe bakabolaki bana bazwaki ba part na bango wana etikalaki nde part ya famille. Est-ce que mukande ezali mukande ezali mukanda on elobi nini
mukanda yango elobi oyo conseil de famille basalaki na 1993 bakabolaki biloko yango oyo mwasi ya liboso divorcé bapesaki ye biloko na ye, mwasi ya mibale mambuta magibuku bapesaki ye mpe biloko na ye, mwasi ya misatu tabala Melanie bapesaki ye mpe biloko na ye, mwasi ya mine ezali alida aza akufaki bapesaki mpe bana biloko na bango. Merci na toto ba lupango yango na Kikwiti eza précisément place nini? Lupango na Kikwiti eza na quartier Nzundu na commune na Lukemi na boulevard Mobutu 247. OK, bandeko nanga ba kolanda biso kuna en direct de Kikwiti mabele mame. Dossier ya lupango oyo ndekwa koloba. Mais c'est le procureur général ya ville ya Kikwiti. Dossier eza déjà awa na Kishasa na émission to komwapi. Biso to kokita kuna to meka kolandela makamba lupango oyo nini ekoleka réellement. Est-ce que le pango muta sombi yango azala ndingisa yako soma le pango oyo tozela la document oyo la que le pango eko koteka mate mais teka mindenge nini et comme kuna na parquet général na parquet kuna na Kikwiti nini ekoleka au juste parce que makambo oyo ba conflit parcellaire tout le temps tout elembi pe biso tozela besoin ya kimia ya solution ba congolais ba ko famille na est ba congolais ba ko famille na nzala na mboka au Congo to lingi susute makambo mapangu ebomisa ba congolais to lingi kimia ndeko na ngai to ko ba mais quand on expliquer bien le pango est précisément place ni na Kikwiti. Le pango est précisément na commune na Lukemi face à face na collège Sadisana oyo ya Kikwiti day. Na minute oyo nani azana kata le pango? Na minute oyo mutaza kuna ezali Niko na bana wana bateki. Na minute oyo pe na zui information Kikwiti babengi ngai ke Yves Ngopos ache ba joueur wana na kata le pango wana. OK, na nda yeba. Siko le pango ngo nana teki nani pe asombi mutateki yango eza Gilles Mbondo. Gilles Mbono et pas dans azali nani aza mwana eza ndingisa koteka lupango wana aza ndingisa koteka lupango wana te. Gilles Mbono ngaza na Congo tuna na mboka bapaya aza na mboka bapaya siko ateki yango par procuration to yemoka yaki ateki yango officiellement atekaki yango basalaki conseil de asalaki mikanda moko ya lokuta awa na kombo ya bana mususu oyo pe bazona ko déclarer ba signature na bango ezali awa tanga asali mukanda wana ateki tanga ateki bana mususu babenga na ye nakutani na ye na Gilio tokutani na Yves Ngopos na Ngopos ndeko ye na Willy Ngopos na Yves Ngopos bazaba ndeko to ndenge oui aza ndeko na ye leki be yana aza leki ya Willy Ngopos. Ah oui. Yango na bengi Yves Ngopos na yebisi na mwana o mususu tokendaki na ye tokomaki ti na matonge na place à Vierge bakanda pe azola na ngai na présenter Yves Ngopos mikanda ba vrai document o na utaki nango na mboka na yebisi ye eloko olingo sala pona bana oyo ezala raté bana oyo si bazwa ba bien na bango mais kosomba eloko wana te na maboko na bango so ozala posa nango yaka to solo langa na yo tozalaki na ye to présentaki mikana nyonso o na utaki nango mboka ba original o batikelaki biso to pesi ye aye akei ayebisi biso eloko moko te banda kendaki ti lelo ake apesaki bango lanu avance ya 20 000 tango wana apesaki bango avance ya 20 na yebisi ye kopesa bango mbongo wana te wana mutu apesi toujours Yves Ngopos kaka Yves Ngopos tanga apesi bango avance ya 20 000 wana na yebisi bango pesa bango lisusu mbongo mosusu te suka nanu kana wana biso ifo na yo kana bango foto solo la ndeko pe omoni mikanda oyo kobakisa lisusu mbongo te kaka ye Yves Ngopos na mutu makasi ake lisusu akutani kana banana abakisi bango mbongo oyo etikalaki kaka na nzembo wana basali ni papier oyo bakezwa titre parcellaire bakezwa occupation parcellaire pe bazui quand dans un mois basalaki makambo wana nyonso. OK, tant baki ko ba document oyo na ba mikanda oyo longo banité na ba titre foncier nana bande ko pesa ba mikanda na nana zo jouer rôle que ba ke zo mikanda oyo longo banité parce que est-ce que bien pour provenir de parquet que le pango ko te kamate to salaki opposition Yves Ngopos a mon que opposition na bino ayebaki opposition yango mais ake ko baksa mbongo mususu alingaki kaka a défier justice to ndenge ni azoli aka défier justice siko bino tango bokei ende kolanda na bokebi nyonso
tant que le y a personne qui a personne avance, il y a combien? Il y a 20 000. Il a valeur à combien? En tout cas, le pan bateki yango kaka na ndenge wana meza na valeur wana pété. Ba pesa ateka bateka yango na valeur à 45 000. Mais ça le pan mo eko na jeune à 45 000 té. OK. Tant que pesi bango avance, il y a 20 000. Bile beaucoup na Wulingo Post. Na Yves Ngopos. Bo solo li na yé. Yé biseki binoni. To so na Yves Ngopos akei. Amonaki ba document yé ake. A silika yikuta lobi ke soki bo lobi bongo na kotikela bino na mbongo wana. Biso de biseta. To sa pe na posa mbongo na ote. Biso na posa to kutana na yo lokolo muto zo sumba lupangu. Ezala bango ba kotekelo lupangu wana te. Bazala qualité ya koteka lupangu te. Yango wana yé akendaki banda kendaki petit lelo to kutana ate. Après toza toke tcha opposition na simo opposition bazo benga biso lisusu ke Yves Ngopos abaksi banana mbongo lisusu 20 000 francs wana etikalaki abaksi $20 monsieur etikalaki $20 wana etikalaki oui tant abaksi yango donc parce déjà acte de vente ya minute azulu pango tonen acte de vente tant to pasaki na cadastre acte de vente ba to pesaki te po toza na mikanda o to kino zo na cadastre toza na jugement o ba kondanaki o Gilles o ya telaki lupango awa toza na jugement o ba kondanaki eza na boko na biso bake ake kuna po a changer mikanda cadastre kuna akale ya lobi ke stop ozana okura kozwa ba document le pango oyo te ba pexie OK oko changer ba document te zala ndeko na ngai cadastre akale Yves Ngopos to ndeko na bino akale Yves Ngopos oui tant akale Yves Ngopos azo ba document donc c'est-à-dire le pango les a problème c'est ça le pango est un problème na minute auto ko loba boyawa yo lobi ke Yves Ngopos ate batu kuna eza banani eza ba joueur ba benga na equity ke Yves Ngopos ate déjà ba joueur wana na kati aza posé équipe na yebi pété kandenge ba benga yi kaka batu na quartier ba benga ate ba joueur équipe ni fallait vérifier bon par rapport équipe na vérifier te mais ba yebisinga ke ba joueur baza na loger ba loger Yves Ngopos ayi ko loger ba joueur awa eza hotel to eza lupango batu ba kofana ezalaki hotel na bar ezalaki lupanga monene hotel na bar siko etikalaka bongo oko ba moyen financement ezate etikalaka bongo mo ba porte etikalaka ka batu bafanda est-ce que ndenge ba boti bino batata boza d'accord ete bana bateka ba pesa bino 30% to boyoka qu'est-ce qui s'est passé et on est le cas d'Akatsou là pour bana bazo bloko na bango ba roteka sina o papa pesa bino famille biso toza problème na bana te bango bazwa biloko na bango na yebisi conseil de famille o basalaki na 1993 yango ngamu na salaki te naza mwana muke ngamu na salaki te bango bakufaki nga déjà wana naza na 3e primaire mais lelo na ye omona mikanda oyo nga nakosala eloko na fute na boti pe eloko te ke na ya kosala balobi ke la parole s'envole les écritures restent OK tezozonga epa na yo to mekana ko zonga awa na Kinshasa bandeko nanga bozoka makambo zoleka na mboko na biso Congo eza toujours makamba mapangu mabele likambo mabele sango ezoko sala pasi mingi ndeko na ngai Yves Ngopos batangi kombo na yo awa na yebi ke osala famille moko bozala ministre ya ITPR na kata famille na bino Wulingo Ngopos tangu yo ko somba lopangu na ndenge longo banité bandeko baluki yo avant pesa misolo première avance au ATT au PESI première avance baluki susu yo au PESI deuxième avance boni okoso ba conflit à conflit ndeko na ngai na minute oyo na kikwiti kuna dossier na bino et comme na niveau nini c'est la tribunal to na parquet kikwiti eza na parquet kikwiti bo comme na niveau nini to comme na niveau ye Yves azuli lisusu ba avocat po ba kelongola condamnation oyo appel ya condamnation oyo ya ba condamnaki mwana oyo est-ce que ye Yves ndeko zo ba condamné comme ça Jano yo ba condamné ki na mode Gilio Mbono azan ndeko na yote azan ndeko ya Yves Ngoposte ye boni akokinezwa ndingisa pesa ba avocat na ordre ba kelongola condamnation oyo ibani ndenge ni ye po ende mutasombi lupangu na ba fo qualité mikanda yango wana biso tozana kolandela ngo yango wana ye azosala toujours asomba lupangu wana kana ba fo qualité mikanda OK na boyite na bi eko bana bino na Yves Ngopos bozo bandeko te toza bandeko te mais condamnation oyo ba condamné pour la faux et usage de faux yaki ne longolango aza avocat général de la République aza magistrat aza président ya parquet kuna to ndengeni
azokende po ntango ake po asala mutation ya mikanda bakoinse kuna na cadastre yango wana amoni ke nakende altali bapesi ye badocument oyo amoni condamnation wana ya bakondanaki mwana oyo ezopermettre ete ke po asala bamutation ya mikanda yango wana azwi bavocat po badefendre ye. Ok, susi na bino siko famille mbono bokosenga nini? biso famille mbono tozokosenga ke batikela biso lupango na biso tolingi justice azwila biso pa batikela biso lupango na biso. Ok, papa mbono atikaka bana combien? atikaki bana 17 na bana 17 wana bango nde basangani bateka lupango oyo apesaki famille to mwana moko kaka? eza bato basangani eza 4e mili na 3e mili. okoyeba bakombo na bango ya bana wana naoyeba bango. Ok, donc bana mwasi liboso ya mibale to bana mwasi misatu na mibale? bana mwasi ya misatu na ya mine bato basangani mpo bateka lupango wana. Est-ce que bazana document ke testament salamaka ke bango bato bazana bapango na bango moko etikala la famille? bazana eloko moko te. Bazana ba document wana na ba signature bazana ba document oyo papa na bango asalaka oyo conseil de famille tant papa kufaka bango bazana ngo te na lobi. bongo oyo asika oyo na salia. Oyo asika oyo yango nde bango nde bato basa yende muta salaki yango. Mais nazomona awa bakomi Mbono Céline oyebie? Nayebi. Mbono Astrid oyebie? Nayebi azali pena. Te pesanga ba président place bazali. Mbono Céline oyebie? Nayebi. Mbono Astrid oyebie? Nayebi. Mbono Zozo oyebie? Nayebi. Mbono Chouchou oyebie? Nayebi ete mais nayo aka kombo na mona ete. Mbono Pipa. Nayo wa pe na kombo me na mona ye nante. Mbono Dudu. Nayo wa pe na kombo me na mona ete. Mbono Didier na mona ye. Mbono Pewa Vadi na mona ye. Mbono Gilo na mona ye. Ye 9e enfant. Mbono Pewa Arlette. Na mona ye te me na yo wa kombo na ye. Mbono Ngoma. Na mona ye pe te me na yo wa kombo na ye. Mbono Yannick na mona ye. Mbono Chancel na mona ye. Mbono Christian na mona ye. Mbono Pewa Georgine. Na mona ye. Mbono Niclette pe na mona ye. Mbono Nico Dieudonné. Nico pe na mona ye. Fait à Kinshasa, le PV signé fait à Kinshasa, à Kikwita le 1er du mois 2020. Ne basalaki basanga donc papa Mbono abotaki bana 16. Abotaki bana 17. Abotaki bana 17. Mais ba 17 bana bango oyo basignature na bango zali ande konanga. Bino bozo dute ndenge bateki le papa na bango. Ngai na yebisio boyeke bana ezana bana bazo déclarer ba signature na bango. Po ba neti na tangela nga awa bango bazali na tangela. Mbondo Aslide, Mbondo Zozo, Mbondo Patience po bachaki yepete. Donc Mbono Patience. Na Mbondo Selina. Awa te. Mbono Selina azali. Bango ne bato bazo déclarer ba signature na bango. Oui, Mbono Selina, il est mona liboso. Oui, bazo déclarer ba signature na bango. Bango. Il est mona liboso. Aza wapi? Aza na France. Aza na France. Siko est-ce que awa aza na avocat te? Avocat ka ye o tozana ye mutazo landela biso makam. Bon, message ya suka aux famille elingi lupango etekama to bana baya bo fanda place moko bo sangana. Message ya suka ezali tozozwa lupango en tant que droit tozozwa lupango na biso. Bango baza qualité te ya koteka lupango wana. Bon, est-ce que ndenge parquet to tribunal ya Kikwiti zo samisa makambo boza à l'aise to boza à l'aise te? Nde parquet zo sa makambo zo kende kuna Kikwiti. Nde makambo zo kende bien. Nde maître na biso to tambola na ye to tambola na ye bien. Mais lo ezo sa nde pasi Yves nde muto azo sala Yves nantanga komona. Yves Ngopos a fait intimidation. Yves Ngopos azali député national, azali sénateur, azali ministre, to président de la République azali nan Yves Ngopos. Yende mutazo ko intimider nde ba juge ya Kikwiti nde yende. Azali nani siko Yves Ngopos? Ye aza leki ya Willy Ngopos. Oui, azali leki ya Willy Ngopos. Willy Ngopos azali ministre ITPR ya mboka Congo. Baro kende déjà. Donc ministre sortant. Kala mingi te remise et reprise. Mais yes go Yves Ngopos azali nani pour akre influence. Ye azo tia influence po ye mutasombi lupango. Azo maka azo perdre mbongo na ye yango azo tia toujours influence. OK, ce que bino boko senga na justice ya Kikwiti sala nini po na bino? Justice ezala normal.
justice libo vivre état de droit au président de la République à Lobaki. Oui, tout ça la pour ça état de droit au ya président de la République à Lobaki. Naza pe na kata Kinshasa na place ya ministre ya droit azulanga pe place. OK, est-ce que bino tambo mona ike eza Yves Ngopos azo sala mobulu na lopango na bino. Boyebi ke ndeko na za ministre. Est-ce que bozo ki tempo ya ko ne luka ndeko na bisa ndeko. Papa Willy Ngopos oyo asala biso mobulu Yves Ngopos aza leki na yo propre. Makambu oyo ekosala biso malamu te bayoka ke un jour yozo menacer biso. Po boyoka kaka bolobi okoma candidat député na Kikwiti. Biso to voter yo. Mais Yves ayo sa mobulu na liboto na biso. Bokone luka Willy Ngopos boyebi sa. Oui, maman Georgine akendaki tina bureau ya Willy Ngopos. Ayebisaki bakendaki pe na maître ayebisaki ke tala makambo aleki nazo sala tala amebelaki pe na ba document o nga na utangi na ngomboka alakisaki ayebisi kende boke yokana ndenge réponse oyo ya papa Willy Ngopos apesaki ma Georgine kende boke yokana yango wana to mama Georgine utaki pe kuna ayaki to yokalaki pete to sena kaka lupangu ezonga na akile droit. Tant bino abai bokene boyo kana c'est bozonga su pas bobiseke to yokanité le par mo eteka mezele bonne ko zonga su bozonga pande ko le ministre Willy Ngopos boyo biseke to yokanité le par mo za famille ko teka maté bon to zonga kité mais Yves ye moko akenda ayaki ti place biso to bando loger to yebiseke to yokanité le par wana ye ko teka ma te yango na pe ezaka na maboko na ye dans la minute o azo zonga de par force le par wana azo zonga na force. OK, bande ko balandi ya tokomo wapi tokomi na suka boyoki ndenge ndeko apesi apesi biyano na ye eloko memi na Kinshasa a eza affaire ya lupangu eza na boulevard numéro 247 na Kikwiti. Donc on moni Kikwiti soki to wuti Kinshasa ozokende côté ba agence de voyage ezalaka omona lupangu moko eza na couleur ya bleu je pense ngana yebi lupangu wana pour na loger quelque part wana eza en face na agence ba biso ba benga mako lupangu eza en face wana eza lupangu oyo ndeko na biso Yves Ngopos azolinga zwa na ndenge longo banité nde famille mbono baye awa bayi bazina ba document mapango za ka donc mine misatu apesaki baso ya boto na bango moko apesaki na famille bana nyonso tu bazana mapango na bango même Julio Mbono asana mapango oyo aye mais aye kozonga na lupango oyo papa atikaki na famille ndeko Yves Ngopos famille Mbono baye ko interpeller yo boko sona ba téléphone bozo yo kanate baye awa na mire de la matation baye ko lela otika lupango na bango bokende bazuzi bakata le kambo yo to le bakaboye soki batumi bale bako yo kanate il faut ko kina niveau ya bazuzi na banda kuna na Fumupa Adolphe Mozito ba pasteur JDK Décor na yo moko ya Willy Ngopos oyo baza ba électeur na bino ya lobby tolingi kimia boluka bango bosa kimia na lupango wana kuna na Kikwiti ekesala malangu mingi tika te kimia kolonzambe ezala na maboti na bino tokute moko malobi.